Jean Sodolia Kamitiv officiel ici que Jean Mubino. Exemple de servante Samuel Dolia Kamila Sankoua. Beauté Topisimino. Merci Lissousou. La bande de Union sur la Messana Colanda. Dolia Kamitiv officiel Topisimino. Merci. Balandinho sur la Cambi télévision Mbote na baignon sur la Ndarabiso na bipai na bipai na bisika na bisika balobete biso amio famille Mbote de la Cambi télévision to kitela ki awana commune on s'est précisément dans quartier Bivoire tulingara mingi lo lenge kani bibweza monene tuzali na ngambo vraiment ya Sébastien bipai wapi basali makadam oyo ekota pe tuzali na boulevard Lumumba tuzali 6 à 7 minutes na moto donc on lenge kani pe baino so bazoba kolanda biso pe kotala biso bakoyeba kolinga koyeba encore malamu malamu pe kitoko kitoko na bangambo oya bibwa tuzana mama bibwa mutu na biso tuyimbila ka mukolo ya mikolo bangonga na bangonga balobiete mwa si tole balobiete mutu esili kosala ete bibwa e bakongalanga na tina ba investisseur ya dati vilolinge kani bazwa ki pe mukano ya koyeba kokota. Bonjour maman Sylvie. Bonjour mwa si tole maman Sylvie bayayo ya bipai na bipai bisika na bisika bazoba kotala yo. Opesi bango mbote pe olakisi bango nini ya malonga oyo papier sa yo lobarawana oyo sliko mema ba papa ya bien ba chéri ya bien bisika bizomi bino na lela bino fa vraiment bango pe bali yo bino nyasa oza yanga ya motema vraiment ah oui. Yamutu ezanini. Bon, yamutuya toujours quand na lobaka. Na Da TV to lobaka mingi te. Oui. Mais musala nde e milobela. Ah. Amona sima mukongo na ngasi. Oui, oui. Pièce. Ba tiango na marché. Alors c'est à combien de mètres? Ezali 13 mètres sur 20 mètres. 13 mètres sur 20 bandeli wapi. Donc toujours na lolingi ya kusakana te donc passe na telemeli 13 mètres coupé et sukeli awa oui oui donc na mona mulaiti kuna 20 mètres
to lobi te linga ka mokolo to ya bayadulia kam television ezala signalé da TV na lolenge kan yo osombi lopango o camoufler eza lolenge kan chaîne nemne ko kende liboso te osolo tant que tozo sala mino mosala ya malamu pe kitoko to bondel bino na bonu ya nzambe lolenge kan ibozala ka bato ya mité mamalamu bolak sa mité mamalamu na bino po mosala na bino eba ko kende liboso wane zali communiquer à la patronne balobi moi si tole moi si ya malonga moi si nzamba kidela motema ya kosonga pe ya kosala bola motango yo kosomba lopango de li akam ezala ka mama so soutenir na ka orphelin a soutenir na ka bayi bazanga soutenir na ka veuve par o ba koyeba kosonga na chaîne yango nde boku la ka bayi belé o ya boku la ka na sima na ye donc tikete message o ekome la bayi ya ye nyonso bayi ba ka kolanda ye na kombo ya famille bota de li akam bi télévision natina na yango biso ba bino to kabwani bye bye. Say that the money cannot buy happiness? Hey, hey! Habibi, come to Dubai, Dubai. I think my angel.